Et si là, tu y a Dani, Letitia, Zofinga, Dani, Kotika, Makamwana, Tisa, Makam spirituel, Tisa, Makamanzambe, Kotika, Te, Koloba, Letitia, Lobate, Tofan, Daniel, tout ça. Nabi va se donner, il faut que ça, Nana, yo, like, Batouba, Yeba, Shagi, Ke, Yo, Lobi, Ke, Nanga, Sakyo, Papa, Te, Nanga, Nayo, Ayebisa, Nanga, Nayo, Ayebisa, Kyo, Ke, Ok Marlène, ngangana wa yebi saki na obengo so na sisi Marlène, ok. Ngangana wa yebi saki ok Chantal Bola, tangi liyo kome ya Chantal na Bola, na mami ngeni, to osale ngangana, ngana yo kundo ba verite. Ngai mami ngeni na finga nga po, yebi li kamate. Ako maka osala nga po, emisyon lobi, emisyon bo, ok papa mama sisi na, azo bo mangai, Beatrice Van Gonsoir. Moi, na Chantal. Aza hypocrite, a commis Chantal, camarade, au finga Chantal. Puis nous vous en dengue. Boza pendant dengue, n'a niveau sur ton commis à Congo. Non, l'obus à mon tout. Allo, ma cambouille, ta pèse à ma wangana. Do aza mbélia mini, bibal. A comme à Koloba, ma cambouille, à qui qui chasse à Siko, ma cambouille barda qui n'est pas. Évoqué qui chasse à. Tazonga na mwanda avant ko to kende kito kutani na tomalo kofi na mwa baba ndo beta basula bolingo yo makambo salanga o makambo salanga je m'excuse frère Toma oni tout ça makambo salanga boni na mwa na pe Clarisse wana na za ba audio na ngo na ozo audio ba Clarisse ni ko e Clarisse bien Clarisse mpoi faut tant a bien Clarisse mpoi a bien ngai boyo ka bozela boyo ko audio ana tanana ndoba Na lobaka. Abenga ngai. Ma copine. Boyoka, Boyoka. Bo azaki copine na ngai. Yem ta bandon linga vase te. Amando timbi sanga koutu. Abimu amoto na tansyo. Ansyo. Mise ba na e. Mise ba kochi benge kuku. Mise kuku okito. Ansyo. Dani ke ba na e. Yango yo. Oui, en roté, pour Dieu, c'est belé. Abidani Keba. Keba. Zéla. Abimou, moi, son ababengingaï. Moi, son ababenginga. Baby Singaï, Azali Tchor. Moi, si wana. Azali, namisa, ma baby Dani. Zela non la lukango. Ba yudyo eleke bele na ba nene ba demo ba di. Banque de France vient Thomas le professeur qui Daniel zaki informé te ba botana Shagi vase d'honneur. Donc aza papa ya mwana moko na ndako ya vase d'honneur. Lo ba te ya biki bo mo na biki bo mo si. Lukano ba otu na. Non, le gars, on a un peu de gabarito. Oh, ouais, banaï, bandeau, fin. Batounio, ce babaluka. Bagoma wanga na. Kama bina bolobi ya mwana Shagi.
Merci, Master. Donc, les lots, tu as solo ya vase d'honneur, boyoka bien. Donc, tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu moko. Dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit que internet. Lelo Adasuki Abeli Liboma donc tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit vase d'honneur. Toki o te kilo yamba vase d'honneur et ça la paie bien poto ko akoyeba eloko nini vase d'honneur awele la rana dani ponga lelo na yambi dani poto yeba eloko nini dani bokombe tsunami awele la rana vase d'honneur eloko nini si la raté bolingo kutu ya mwasi na mobali soke simbite to kabwana koma lelo na poto koma ki ya miti ango soke simbite rando jamais to kabwana si na o yamba te eh. Si wana azaki pire beti na ye depuis ki mwana fila za mwana chanti wa makambo eh apoka na akaka abete linga vi na ye nyo so abota pena toma loko fe shagi na yango wana mwana mi bala bota na toma loko fe shagi bala mwasa pasteur mwa aliboso abota na pasteur na toma bala mwasa pasteur Azamosa pasteur ali toma lokofe pasteur mobali ni pasteur ben ka toma lokofa ya na eglise na mawa ya koyemba ako yemba na eglise ali yemba sa pasteur mama pasteur mo bala toma lokofe na ndenga zo zinga toma lokofe mo ana mi bala za mona toma lokofe na biso batande linga vya shagi na taka yena mwana ana so ingenieur wendo babotaka mwana moko ba mapasa na bazaya yete babotaka mwana moko na ingenieur wendo na mwana moko mobali Batande langa vine do mutu wa misala mabe Epi maha mwa maladi ni wana kwa ya suru Papala ba umu bala mama mwa mta pese maladi wana kala Uyoki To batande linga vine na otaka Na oka mwa kaka Mutu te Baka mwa kaka Kwa miye mutu te ke oke nene plasi Bwe oza na mutu na umemiye mama ako linga Ako sala bisala salamu bata ye kaka kala mutu wangu Ako boto la omu kwa una pasisho mtawaza yisipite ako boto la omu kwa angu. Bajena ye. Nafana otanga muna kumotanga bia ngona mkulu wata ujitari tumkutu kuna ulea na Leo Hotel. Bukoti azaki bie. Tofandi kaka bu azaki bie. Bukum melanini bako uka kutu kumande bloto sabu mamu kwa di. Mwaka biete. Mwaka biete. Abandi babisala salafu ba mateka. Ari kama wape mtani mpoma ya katima kasi ari kama mateka. Ba bete lingal ma solo na yeko vi na yemu bi ba doti na benga ke brik na benga ke brik na tina mutute li lelo tia kum na kwa wala a change ma province a banan alman a longwa alman a ke na milouz a longwe milouz a donc a change ba mboka ya sa soka tumbi na mboka kimi a sumbi na mboka kimi a change ba mboka na temi ba bete lingal vi na yete a zet brik na yo wana brik brik na yo Bino mo boyoki. Oya lo bina ojo komboni nani. Eh, obini ni? Mutu azolo bana ba ojo komboni nani.
C'est pas mon problème. Mais même un avion, moi, si on a le bas dans ma vie, ah, Dani, non, senti, master, non, tu vois, tu vois, tu vois, non, senti, fioté, non, mon est balinière, bon, non, mon est bizarre, à l'oba, mon est hasard, na, eh bien. Ti, na, qui chasse, abandon, au linga, et, non, mon robot, yo, qui, wabi, hasard, misala, ma vie. Mais les lots, bastanani. Eh, tu vois, tu vois, tu vois, tu allez, ah, quand tu vois, solo, la caca, solo, la ND, ça, la caca, bon, on est, y a billet, tu vois, allez. Nasaile Western nous un bon on a makambo no ceci. Namona ka mu consulto vangi na Laetitia. Abengao Dani na okine kishasa. Na okine pop mo ba bengi singa ba tumo ya ba gouvernement. Yoka ba complexe. Ba tumo ba gouvernement ba bengi singai na okine pop mo bo so esimbi na otin do bio ya. Tala kande o edaranga je t'aime beaucoup. Na pe na ebi c'est ma sœur. Zamba ba te la o so sage otiki bana. Oto otika ba no kalate ya ba bebe awa. Vraiment, tu as dit déjà, moi je dis bonsoir à Botana Pasteur, à Botina Thomas, à Botana Tata Moro Moussou. À Botina Papa Moussou à Zarana, en Allemagne, à Botana Mama Passe, à Wanana Tata Moussou. Junior, à Botana et moi, à Botana, à Botana, à Chagina, à Binote, Chagia, à Zarabina et à l'hôpital. Na bosa de vuna sota ki kutu bapage. Tele mama kambweze bele na kisha sa ina kufi na. Chagi pema. Pema e, na ina kufa. Zambe, na ina kufa. Alinga kufa na ina na mema ngambo na kisha sa na kosa biote kishagia ngambo.